Voilà. Et Zangaï Yabino, la Benamina Combo, il y a Sylvain Mukoyi, Wachani. En tout cas, soyez pour nous partager la bande de communes. Vous êtes en train de vous abonner, vous abonner, vous liker, vous allez belé pour nous voyoka. Nous avons eu Yabino, nous avons eu Bisika Nyosuzali. En tout cas, Nazali na ba point oyo na zolo beleango mukolo ya lelo par rapport ya situation ya mboka na biso na lolenge tokomeli na makambo na nini esengeli ezwama na kati ya mboka na biso en tant que bayimboka. En tout cas, tozali na problème ya munene oyo eza na kati ya konyokola peuple congolais. Pour la kota la condition de vie la kati ya mboka na bango ezokoka na kobala na te na kosa oyo peuple congolais a nango. IDPS tant toujours le ba IDPS elingi koloba te ke ezali maseki soit imagination ou bien ba parti politique oyo yaki na malette te ezali objectif ya ko sauver Congo. En tout cas, la kati ya lit oyo IDPS asali to komi na pouvoir lelo. Ozala na pouvoir ya IDPS eza o hasard te, ezali kado ba pesite, ezali lit oyo ezalama 35 ans na kati kaka ya balabala. En tout cas, IDPS les alliés le rosakana nangote denge tozo mona ba parti malette lelo e komi kote le mela makambo oyo IDPS a memi na kati ya mboka na ye po akoka kofandisa mboka na lit oyo to yaki nango. En tout cas na tondi mingi mona mboka fachi beto bisika nyoso ozwami. En tout cas biso peuple congolais toza sima na yo na musala mula munene oyo zo sala na kati ya mboka na biso Congo. Kota la voyage munene oyo tata mokozi asalaki ya kokende ko remercier bandeko na biso na Kisangani ezalaki pamba te parce que avant élection ya le 20 décembre esalema ici na Congo alekaki na ba province nyonso ya Congo asengaki bango bapesa ye confiance batiela ye ba voix peuple congolais après ça qui est 73%. Alors on a 73% on est béti. Il y a quoi que de quoi remercier Batunyoso. Et le Nicolas Baké on est béti, ils aient pas maté. Ils allient on a la libération ya Congo. Parce que premier mandat jugement ils allaient quitter. Ils allaient qui coalition, ils allaient qui bah autre coup tati, bah gagnant qui majorité, bah puis tout mais allaient qui belé yango, ils allaient qui transition au yoto mema qui pour notre commande élection. Ce que le lot tous en élection, tous ici pour Fati Beto comme président de la République, yango azoko bana kotambo la kotambo la Congo mon peuple. En tout cas, voyez pas que à Soloni na peuple congolais na ngambo ya Kisangani. Atalisi bango boye. Na bolamu bosalaki ya kopesa ye manda ya bino moko peuple. A côté de biso boyete et sengeli a doté biso un cadeau. Cadeau ngo cadeau nini. Et sengeli Congo et ko kana ko koma bisike sengeli. Sengeli peuple congolais ma yami so père moko a pamusa ngo. Et sengeli biso peuple congolais pe to se sentir à l'aise na kati ya mboka na biso Congo. Et sengeli to vivre pe nenge to vie a vie ya baninga mususu libana. Tata mon konza mboka lobi to pe sa ye confiance. Asi a memeli biso ba million ya ba misala parce que sa musala développement ya mboka ezate mboka e se développaka na musala yango soko tali ko kitana ye na Kisangani tata mokozi ya mboka a inokiraki tout d'abord a banina ba aéroport international pona mindele oyo bazo mema ma société na bango bako kala ko kitana nango a facilité asuke la kaka wana te
a inauguré ba usine ebele ba makambo ebele oyo asali pona ba engager peuple congolais lelo oyo tozali na katanga parce que nde bisika autaki koya katanga kendaki kaka na likambo moko moko a soloni na peuple congolais a remercié bango likambo azotambola nango ezali eza ya kolongola malade oyo eza na kati ya mboka na biso oyo constitution basalela biso comme acte de vente ya Congo parce que Etienne dans son vivant ayebisa biso bayimboka boye na eloko bazosala mpona bokende kosala constitution wana bokende te ezali acte de vente oyo bazolinga bateka mboka Congo yango oyeba ke biso bakongolais toboya koparticiper na biloko wana exemple eza kaka moko ndeko nanga congolais bisika nyonso zwami fungola article na yo constitution na yo tala article 217 elobi nini avantage nini peuple congolais akoki koprofiter na article ya bongo mpona kimia ya afrique tokoki kosede mabele epa barwandais epa bavoisin nyonso parce que toza le seul pays oyo ezali na bapays voisin ebele. Alors, une fois que tu as la constitution, tu as une application. Tu peux perdre le Congo, tu as un peu de temps, tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps, tu as un respect de la souveraineté du peuple congolais. En tout cas, il y a un peu de temps pour que tu aies un peu de temps. Tu as un peu de soutenir, si tu as une vision, tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Fati auta na nka ya banguna te pe asala na ba regime nyonso uti koleka oyo te fati aza kombata na biso to vota ye to tinda ye yango asengi biso soutien ya munene tokoka na ko soutenir ye en tout cas nazo kamo mingi ya kotala bakuyakuya oyo bazomi benga sondi za ba congolais un vrai congolais boko zala na 1000 passeports. Un Congolais a aussi se présenté Libanais en Mboka, n'a pas se pas aux Zambiens. Est-ce que ça a sens? Un Congolais a aussi qu'à Sony a pourtant voulu n'a pas se pas naïe, pour n'a qu'un des gosses pas se pas y a pays mususu a se présenté n'ango. Mutabongo tant a se présenté devant Batuko n'a obtenir ma propos. Par rapport y a musala y a malam ou y a fati beton mais beni biso na kati Mboka. En tout cas Mutabongo et Sengeli. To longola bango na scène politique ya Congo. En tout cas, mutu oyo azali neti ba oyo bazotanga na komo ya ndundu katumbi nungi. En tout cas, biso ba congolais tozalaka race ya bato boyete. Congolais ayebani na makambo na ye nyonso. Parce que yo ozalaka tout d'abord gouverneur. Pendant que bandaki kokonza katanga to moni société ata mon côté oyo o développer na katanga oyo ba oyo peuple congolais atikala zo travailler na kati ya katanga mais lelo oyo oyebike fifi masuka lekio oyebike kiabula lekio na musala oyo bazo sala na bilembo za na terrain ko kite mona mboka fochi beto ye moko na mabele ya katanga bo moni akei esengo ezali kuna makambo ndenge za na esengo pa en tout cas yo obomaki tout d'abord jekamine okay le biso ba mining ba smk ba biloko moko boye oyo ezalaki ya proche na yo obomi ba cncc okrié ba barikani mzuri sana ba pona ba nini ba marchandise nyonso ba biloko nyonso ya mboka oyo ebandaki kolekela na nzela ya gouvernement et kokasu kolekela kuna te et le kanaba affaire privé na yo pour na peuple congolais ba koma ba umbu na yo ya poche eza politique bo memeli biso ba yimboka to yebi en tout cas tokoki kozongisa lokolo simate pour na toko kata kotala bino na makele le boso amrié biso bosangani ebele ba mususu ba rejoindre bananga libanda ya mboka. Tout d'abord, yon dundu. Et sengeli nanu okoka ko solona na peuple congolais polele. Mema ba preuve o yo ko convaincre nango population pona ba ko kata ko mona yo miso.
parce que miso to fungula to mona yote okeyi nakatanga oke kotonga aéroport oyo obandaki kosala aéroport wana autorisation osengite olamuki kaka boye pona o créer moi rubrique moko boye ozotru ya kenakimi na komi exilé politique nani abengisaki oke azokanga yo muntu azati Fati depuis qu'on tient le pouvoir, a gagné mon tout. Mais yo, Frank Diongo, obimaka la boloko, grâce à Fati, vous voyez bien, Kabila kanga yo, aboaka yo, tout mon attend mon colombo côté à libérer yo. Lelo oyo, tout moni, bajé na bino, Eza ebele. Oyo bozana kati ya kosala, na mboka na biso Congo, on a kokoka ko démoraliser peuple congolais. Biso peuple congolais toza ya kala oyo bino bokosa 18 ans na te ya lelo tozali peuple oyo asi afungwama tozali peuple oyo azana objectif biso toza na posa ya ba voyage oyo bino bosala kawana ndenge bino bo voyage kawana peuple congolais nyonso akoka pe ko vivre ba vie wana en tout cas distraction ezana place te na Congo bozomi kosa parce que biso moko ba yimbo katosi to telemaki kala to tinda ki fwaji akende place wana oye salamaki ya liboso ezali transition sans Kabila parce que jamais na manda ya mutu pouvoir ya coalition ezala raté manda ya mutu batike la raye yango mobimba a travailler na ba vision oya memi po a réaliser yango une fois to sali transition yeba ke ba blocage e kozanga te parce que lolenge yo moko lobaki ki na zangi 15 personnes oyo bakokaki kozala na mayele pona basunga yo okoka kosala peuple congolais ata eloko moko ozangaki bango yango tozala posa ya distraction ti liloba na yo wana ezalaki solution ya baventure nyonso oyo ezana kati ya koleka na kati ya mboka na biso Congo yango biso pe bayimoka ndenge tolanda yo na malobo yo yebisaki biso ya kolaka biso totika la na maloba wana na kati ya mboka na biso na ba makambo nyonso kosalema nde totali blok ya batu na yo yo tiki na scène yo lobaka te oyebaka pe koloba te obangaka kaka boye parce que mboka eza ya yo te mutu akolobela mboka soki mboka eza ya ye yango kanga munoko okima na yo sans autorisation obatama soki na se ya mai toyebi te en tout cas, tous na yoti na te parce que tigale biso bolamo to koki kokanisa yoti kende na yo des autres. En tout cas, awa tozo le bela likambo oyo etali Congo. Bosangani ebele. Tous na liboso to bandi nanu na yo moko mokonzi na bango. Olobaka te okanyi munoro. Mais yo ka ba petit na yo tiki na terrain. Bazo luka place nini bakozwa. Porte ya kokota pona babanda koyoka na pena terrain. Mais fatit beton na mayele oya zana ngo pena sagesse nzamba tena mutu na ye apekisi na ba mili ba policier na biso oyo bakanga ki batu na bino ba sesanga o babimaki na ndenga des ordres pona ko banda ko panza ba matraque ya ko telemela la constitution oyo ko sala ke ba garantir vie ya peuple congolais en tout cas la police attaqué maboko akeyi na ye a libéré ye a zongi bakendaki. Alors, et le quoi na bolinga ki bo profiter comme sujet du jour. Ezang nga lisusu ya baventure te. To si to fungama to yebi. Neti muto yo to bengi na Congo ya Martin Fandundu. Yo oza mama na yuma, oza aventurier munene, aventure na yo pe bandi le loté. Okoki koko sa peuple congolais te. Leader ni na koki ko pe ki sa ba député na yo nyonso ke bo postuler te. Si mayo kimi bango ke ko possible. Le soni no ko pesa bango. Le loko mi ko yebisa ke kaka batoyo otika bango na garage wana babi mali susu na balabala batambola na avantage ni. Ya poko sa bango election so ya lisusu ke bo possible te. Bino batu bolanda ka batoyo bazanga vision. Oyebela. Tala le loyo botika likaka na babazi na bino kaka makelele ne azangisa ki bino pona boko ka kozwata quelques députés na kati ya parti na bino en tout cas ezali vision moko ezali limité
tokoki ko soutenir makanisi ya bato oyo baza limité te pona biso peuple congolais fati azamu la ipe azamu nene yango totandami biso nyoso sima na ye pona ko soutenir ye na bosolo ya memeli biso. En tout cas, Martin Fayou l'a créé tout d'abord. Au Bouddha tout d'abord, pasteur Nayo Dalo. Parce qu'il y a ben ayo, il y a quand vous avez frère église moko. Boko kana ko fanda, boyo kana. Bosi mana na loboko, boko nzamboka Congo. Olobaki kenga na koyate, maboko na yeza salité, parce que basali échange à pouvoir na Kabila. Eza maloba na yo. Mais le loyo que vous avez dit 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 politique te. Yango fati azana raison ya ko benga bino boza ba combattant ya nzala. Bozali ba opposa ya nzala. Parce que nzala o ya lobi eza ya libumute bino boke ko bimisela yo ba sac ya semoul. Est-ce que nzala o ya lobi na politique eza nzala ya libumute? Eza nzala ya politique. Bozana no mobesu bo komela te. Boko kana ko zonga na scène politique, bo comprendre politique elingi ko loba nini. En tout cas na distraction oyo bozo meme la peuple congolais biso peuple congolais tokoki ko tenir compte na ngote tozali mutu oyo atangami sesang sesang yo ndo mibeti loboko na tolo olobiki okomiba okomika bambeka pona mboka ozalaki na Kabila wa borenye yebisa biso eloko oyo bo realiser na kati ya mboka na biso butikeli biso mama na insécurité na mboka mixage brassage oyo bo sinyaka ba corps na ba M23 na ba tu oyo lelo bazoko ka kufandisa ba kongole na kimya te millions ya ba kongole bazoko kufa na est ya mboka ezalika ka bino moko batu moko moko oyo bola mu bosala ezalaka te. En tout cas difficulté munene fati beto kutani na ngona kati ya parcours na ye ezalinde bino nde ba auteur ya makambo wana ti lelo tal baza la kati ya kokanga batu na bino na ba secteur nyonso ya mboka bauti kokanga oya bino moko yo azalaki na la police azalaki major azalaki colonel azalaki chargé ya matière oyo ya sécurité ya la police mwasi oyo azozwa nyonso bazo bongisa pona armée na biso azoti ndela bino ba M23 RFC yananga directement une fois ba bongise eloko moko pona république yo ozui otindeli batu na yo na zamba pona bayeba ko planir plan na bango bien ya ko attaquer république. En tout cas eza pasi munene ya komona makambo boye même na terrain tozo vivre yango pe bozozo courage ya kobima na nzela pona kokosa lisusu peuple oyo boboma panda 18 ans bobebisa ba vie na bango panda 18 ans bokomisa ba jeune ba kuluna panda 18 ans. En tout cas ezali soni munene pona bino bokoki kozala na courage ya kofungola munoko pe koyebisa peuple congolais akokana koboya acte de vente ya constitution oyo botike libiso oyo te bino bongi un peu de respect na fatia er moko botala mutongo bozolobela afuka misa Macron mena epoko ya mutu oyo asala bino wana boye bisa biso ata discours oyo atena devant monde mobimba oyo sala ta kombo na ye ayebi kolobate akundande Congo mais fatia lobi le loyo to komi ba membre non permanent. Il y a droit de l'homme dans les Nations Unies. Alors, et ça va bien que nous sommes la grandeur de l'homme. Les premiers pays dans l'Afrique Mobimba, les autres Tangami. En tout cas, la distraction de l'homme le peuple congolais dans le terrain, et ça la priorité il y a peuple congolais. Le peuple congolais, il y a vie et bonga. Il y a vie,
ezali misala yango sokotali kokita tata mokonzi mboka na kati ya province ya Katanga a inokiraki usine oyo ya base ya zinc ezakaka ya zinc moko yango moko te germanium cobalt cuivre babilo ko ba minere ebele et puis ayebisi biso ke amemeli biso ba million ya misala société wana oyebi ekoengager combien de population oyo bakolongwa na chômage bakoti mbala moko na kati ya société wana babandi kotravailler en tout cas un bout de chapeau fati beton mpona mosala malamu parce que tomoni bilembo tosimbi mpe yango mpe tokumisi yo mpe toencourage yo tobakaka boye révision ya constitution biso peuple congolais nde toza soutien ya liboso parce que toyebi ke yango nde kado olakaki biso ke kotikela biso mpo kongo etikala na nzela en tout cas nazolobela lisusu banyangala kata mosusu oyo bazali na justice par rapport ya badeklaration oyo basali mpona basyndikaliste balobi ke bango résultat oyo ebimaki ya état généraux de la justice mpona bango baboyi yango en tout cas eza soni ya komona lisanga ya bato moko boye bazosangana mpona kotelemela chef de l'état na vision na ye chef de l'état alobaki mingi awa alobi ke justice eza ya kokufa justice ya mboka na biso ezosunga mboka kongo te esengeli koreformer justice azwaki décision a convoqué état généraux de la justice alobi bien ke azo réformer justice profondément c'est-à-dire kobandela na mosisati likolo siko bino bozosangana ke o rapport bapesi rapport final eza mabe bino bolobi ke bokoki kolongola et bokoki kolongola conseil de sécurité de la magistrature po ekoma conseil de la justice te ebongi ezala na contrôle ya chef de l'état ndenge rapport epesami rapport eza normal justice chef de l'état ye moko azali magistrat suprême mutu azali na liloba na kati ya mboka eza ye moko en tout cas bomi constate ke fati beto kozongisa lokolo nsima place azali avance lisusu pa en avant mboka esembwama ekende liboso biso bayimboka tosepela na posa toza nango lolenge aza na kati ya koyalola biso na mituna mpe na bamakambo nyonso ya difficulté toza nango en tout cas na kati ya mokolo ya lelo eza ngai ya bino mwana mboka Sylvain Mupoi toyokani tosololi bopartage mpe maloba wana na baninga nyonso bisika bazwami tokokutana na bino lisusu mikolo ezali kolanda en tout cas na tondi bino soki bolingi bozwa ngai nimero na ngai yango wana 083 381 94 0D 083 381 94 0D en tout cas tomonani mikolo elandi